Nakosenga na neti na chef na biso d'orchestre Sebondo, il faut babakisa lobeso suspension ya 3 mois. Ouais. Namoni alati barafia na bi remplaçant valable mabele lisi ye yo. Bon, asali nga mpasi na motema. Aza moko ya nga nde ve bokola lela naleli ye septième jour de la semaine. Ah, lobeso asali mabe, ayokisi Diego soni. Esika otindaka nga ji kuna, basi bakanga, tika mwana amela 67. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo, Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo Ndé. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo Ndé. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss life. Congo Promo TV, Ralph Ngindu number one. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Aujourd'hui, Maxi Bien-être est reconnu comme la solution idéale pour le maintien du bonheur au sein des couples. Au-delà du bonheur, Maxi Bien-être ajoute un rajeunissement intérieur qui nous donnera chaque soir une perpétuelle envie de revenir au logis familial après une dure journée de travail. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos et à la fatigue physique. Maxi vous procure une force physique permanente qui changera votre vie. Chaque soir, célébrez joyeusement votre amour avec votre alter ego comme au premier jour. Maxi Bien-être peut aussi être utilisé comme une solution indéniable aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable très facile et pratique à utiliser. Ouvrez la boîte Maxi Bien-être. À l'intérieur, 6 sachets portant le logo Maxi. Ouvrez le sachet par le bord, versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. À travers le monde, plusieurs couples ont adopté Maxi Bien-être dans leur routine quotidienne et vivent désormais une intimité conjugale excellente. Alors, qu'attendez-vous pour vous joindre à la révolution Maxi Bien-être? Pour vous procurer Maxi Bien-être, c'est facile. Appelez au numéro 00 33 78 220 12 51 et 00 33 14 16 77 751 ou encore allez sur le www.maxibienetre.com pour trouver un revendeur agréé près de chez vous. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Babango, avec Yves Ipan, tous gagnent la fin de directeur des efforts. La figure devant que la série continue toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains, Rafungin, Boss Bosson. Merci à toi, Raïs Kang le Sipapo cameraman, ainsi que notre cordeau qui est Serge Piana, et sans oublier Raïs Kang le Sipapo cameraman. Merci à toi, Aimé Kansai, mon en Londres, solo solo yakala. Merci aussi à le président Claude Ndombasi, Mabisi Kiago, papa social, papa métro total abiso, na moni pembeni wana Alex Mbwini, Paul Ewet total abiso. Merci aussi na levé Costa Diomi ya couleur ya pembe ya Mbetchola, papa na Badila Diomi, tozali na Kinshasa awa, boyebi ba séjour ezoleka très kitoko. Le vieux Teams Kabengele, Teams Kabengele de la célèbre, na bosani yo te, Kaba Kabango Chiko le champion de Genève. Merci aussi ndeko na biso ya kati pangi de moi harmonica arc-en-ciel, c'est un parfum motema dodo soit dit. Donc balobi la série continue parce que tozobetaka masolo ya affrontement entre Werrason na Héritier Watanabe. Alors toyambi Diego Kao pour que tobeta masolo wana et aussi lobeso autotika biso akoti. masolo na ye studio na ye azosala disque na ye moko alongwe maison mère. Tozobeta masolo tout avec Diego Kao e boyebi ke baarbitre babimi, bafiston sese babimi, baarbitre mpona makambo wana. E bandeko mosusu babimi, bajuge de touche, bafekofa babimi, makambo ebimi ebele ebele. Voilà, toki tozwa sikoyo Diego Kao pour ke toyeba soki ya kobima nani na makambo oyo. Diego Kao, boni santé? Et puis santé maison mère eza boni boni? Et puis ya Werrason? Ouais, merci. Nde ozomona nga na normal. Yo nde moto otinanga santé te, ozomona nga déjà, donc déjà namoni quoi. Naa nanga normal. Donc napesi bafanatique na biso nyonso, bato balingaka Wenge Musica Maison Mère, napesi bango bambote. Donc bafanatique na biso, nabosani te, napesa na mbote ye mona le big boss, le roi de la forêt, Igwe. Napesi mpe bambote ebele, bamasa na biso to mouvement, napesi bango bambote trop. Bayebaka oyo soda na bango, donc todefendre kaka. Voilà, à chaque fois so naza na baanimateur ya minene, bayebi mosala oyo basala, mosala Kongo ndima, tolingaka toyokaka bango nanu baevre basala na baoyo mpe kosala nsima. Mikolo ezali koya, toyei koyoka, esala plaisir na ndeko na biso Jéri Mukulu, sommet du Canada, ainsi que ndeko na biso Maréchal Souve Iyesa, restaurant Elezo na kati ya Dallas wana. Diego Kao azobwaka yange makotelema o tokobina ye eloko eloko ya matelo. Donc wana da bonjour napesa bafanatique na nga. Voilà, bonjour na bafanatique na yo. Lelo Diego Kao, eloko ezosalama na Festa Club entre papa na bino de la forêt na ndeko na biso Héritier Watanabe, mpo na yo, ntango oyokaki likambo wana, esaki na ndenge nini? Eloko nini? Affrontement entre Werrason na Héritier Watanabe na Festa Club. Oyebi, bino boa bajournaliste mo boyedaka biso comprendre. Boza bajournaliste mo boyedaka biso. Nayebi te moto akos'affronter na Werrason, nayebi te comprendre. Moto akos'affronter na Werrason aza te. Donc yo nde ozwa agitation. So omoni Werrason aza wana, e omoni le roi de la forêt koti, ozwi agitation. Donc bakoaffronter na Wera te. Ebana no nde os'affronter na Wera, le roi de la forêt? Donc eza na sens te comprendre. Eza nde agitation. Bamoni le roi de la forêt aza wana, bazwi agitation quoi. Mais bino bozobenga yango bafanatique. L'autre fois tozali na répétition, tomoni bandeko très fâchés, les amis de Werrason, les amis, les fidèles de Werrason, voilà, très fâchés. Batangi nkombo ya ndeko na biso aza attaché de presse epai Héritier Watanabe. Batangi mpe nkombo Héritier, balobi oyo basengai baloba, babi eza manquement ya respect oyo Héritier Watanabe asali epai ya de la forêt. Mais ntango yo ozoboyikote makambo yango, ozomona teke tokende de peur te? Te, nga nde naboyikote te. Nalongolo, nayebi so olongola eloko moko boye ke affronter Wera, akoaffronter Wera te, ana capacité wana te ya koaffronter Wera. Donc nga nde nazoluka na aide yo, nayebi soki elongola eloko wana, comprendre. Longola eloko wana, affronter Wera, affronter Wera na makambo oyo nini? Ye aza nango, Wera aza nango te. Oyo Wera aza nango, ye aza nango te, comprendre. Donc longola nde eloko wana ozolobaka baaffronter Wera, baaffronter Wera na makambo, ça pas de la sens. Donc eza kuna makambo wana kutu ozoloba te. Eza ke agitaki ere amoni Wera, agitaki. Papa moni mwana, moni papa. Agité, agitation te. Ye mwa auto ayemba mbilinga mbilinga, azwa ye mbilinga mbilinga, fatu na ngulu. Tala biloko osala bagere affronter Wera eyebanga na ndeni. Donc ka nzembo na ayembaki yango, moto esalaki ye aye place, bayebisi ke le roi de la forêt aza wana, azwi mwa mbelinga mbelinga, akomobenga alo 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 alo. Yango misiki te, bar bato babino na bar, bato babino nde na bar. Oye bazobina ye te. Yo nde atuna ngulu, atina ngulu yaya, atina ngulu donc. Sango na bino mpe panzanike, bozoluka ye chaque fois na lichette bokata loboko, bozoluka chaque fois bokata loboko dekoka. Banani? Bino bato ya maison mère, bozoluka bokata loboko. Tokata loboko nani? Ya Wata ti bozotambola na mamachete. Oye moko ayebisaki nani nati lokolo ekuta oluka ye, aleka na émission nati lokolo, abayi so album nesimbi te, bakata loboko. Nati azoluka ye akate loboko, akokima émission ngo ndeni, comprendre. Voilà. Papa, tosala bapromotion ya bato te, tosola makambo na biso. Voilà. Message soki okoki kopesa na ye, message nini oyebisa ye? Parce que bino tu boza bana ya Werrason oyo papa formé de toutes pièces. Oyebisa ye nini na ce moment otala yo? Azalaka respect vers père, azala respect. Oyo nyonso azoluka so aza respect esimba, azalaka respect vers père, azala respect vers bacamarade na ye, azala respect vers bachef na baoyo ye azalaka chef na bango. So aza respect vers bango, esala nango normal. Barobino bango babeta, badeplique babeta, est-ce moi moto aye? Oh non, comprendre, eza agitation. Atika nde agitation, atika agitation, mpo neti na minene susu babenga benga biso ke bur tokutana nomoni ndongo te ke nde ti ero bamisu bana bahôpital, misu ero bana bamakala. Mais batambola na bamaître, bamaître bazalaki pembeni na forêt mpe na bamaître. Bamaître wana to atambola na bango wana, toyebi bango. Neti nga Diego nayebi, oyebi ti ke nayebi je wana nyonso, nayebi mpe na minute oyo so tour de caméra kaka bango bana nsima na nga. Merci mon vieux Roger, hein, Roger atala biso depuis Paris. Donc merci aussi na bandeko tout bozopesa confiance na émission oyo, surtout na Guillaume Tissoka, le président de Congo na kati États-Unis. Merci à toi mon vieux Roger Swingi, atala biso depuis Paris. Diego Kao, maintenant réaction ya Werrason eza nini? Parce que jeudi répétition même ezalaki te. Bino boyaki wana, bamiel de so bazalaki wana, bamao bazalaki wana, tomoni répétition ezalaki te. Toyebi te ezalaki suite ya kanda likambo elekaki to ezali nango kaka ke bino mo stratégie faye bokota studio to ndenge. Oh. Mais biso te, sikoyo nde tona studio, bato tu bayebi ke nde toza boye, tona studio tokorépéter te mpona soki nyonso makambo te. En plus la samba eza réfectionnement, baréfectionner la samba. Donc soki répétition esalama semaine oyo tolekaki wana te, ezali mpona réfectionnement la samba. Semaine oyo tobanda oyo, barépétition nango normal, normal, normal. Réaction oyo Werrason eza nini mpona likambo oyo? Parce que bana ne nyonso tu baza ya kosilika, même oyo balongwa na baoyo baza na kati ya maison mère, na bandeko mosusu to ya libanda mpe bakoti ba makambo oyo. Réaction ya Werrason eza ndenge bino bozalaka na ye, azoloba nini? Moni le roi de la forêt aza vie oyo abimisi bato ebele quoi, abimisi mwa bato ebele quand même. Tozala un peu reconnaissant. Air neti omanke le roi de la forêt, alors omanke Diego, omanke Tade, omanke Miel, omanke Cappuccino, omanke Brigade, omanke Déplique, omanke bato oyo neti baza ebele vraiment, s'il te plaît, baza ebele. Omanke ba JDT, omanke banani. Siko boloba ngo te ke oyo bamanke Wera te, agitaki. Le roi de la forêt aréagir nini? Eloko aréagir te. Biso nde tosala boulot, tosala mosala, bato mpe etambola, comprendre eloko wana nango te. Match ya normal, baje ya normal, bakoka te osuda, comprendre osuda. Donc na comprendre kutu te, tosolola makambo moko boye, tomopesa yango bato ka bato moye bango esamanton. Est ce que ezala bongo? Voilà, tokotamina na masolo ya Lobeso Toussaint Lutangazo, immigration canadienne na américain au Congo. Merci, nabosani yo te, ndeko na biso Jibon Mbala Mesilino azotala biso depuis Canada. Toussaint Lutangazo, immigration canadienne et l'américain perdu au Congo. Diego Kao, tozotala ndeko na yo Lobeso azopesa position malonga ti tantôt plutôt aza na maison mère. Tondozwa affirmation epa na yo: est ce que lelo Lobeso akite maison mère to akite te? Nani? Masa na yo Lobeso. Ah, mais luka oyo tuna ye ti ye tunanga mamba Lobeso nde nga na grand garçon. Yo ozalaka pembeni déjà na de la forêt, oyebi masolo ezoleka. Ozotala baconcert so tobeta, nalandaki moi misika. Lelo misika ya grimace te, misika ya teke nake mboka na biso, namoni bachef na biso, nasali boye bien, naza na mbongo. Misika ya grimace te, misika eza beta, bato bayoka yo. Na grimace bino, abeta mpe na bino na kati wana. Agrimasa ndeni? Kandi obi musique ya grimace ta grimace bino, abeta mpe na kati wana, beta bino. Nabetaka, tobetaka na ye, twanda obeta na ye era susu te, ngosala bagrimace ya ndeni. Wenge Musica Maison Mère eza patrimoine, eza orchestre oyo soki lelo babike batinda orchestre moko na Congo, na Gabon babimisa orchestre moko, na Brazzaville babimisa orchestre moko, na Cameroun babimisa orchestre moko, na Congo babimisa orchestre nini? So abi basenga bakase to baafrike bamiso baquestion eza ya nga baréponse. Nga mpe nakopose mpe question boyoka foka oposa nga ka baquestion. Invité nga na journaliste. Bo nga nakopose te. Te, wana libanda caméra quoi, na nsima rais wana tokosala. Ala grand garçon, boluka ye. Nga mpo na nga naomona aza te, aza te. En plus so azongi, nasengama na maison me babakisele 3 mois ya suspension. Oh Diego, makambo nini olo neti kaka nde osepeli no na kokende na ye? Obi neti kaka osepeli ke Lobeso lelo azala te. Po motu so anga akende, bakangaka ye. Motu so anga akende, bakangaka ye. Bakangaka motu azokende te, akende ye te, comprendre? Mais soki azongi, nasengana neti na chef na biso d'orchestre Sebondo, il faut babakisela Lobeso suspension ya 3 mois, ouais. Waka lumbe lumbe moto eyebangisa ye. Obi? Walaka elumbe lumbe. Nga na ya Wenge, nakuta brigade, nabetana ba brigade patingo mam, naloba nakosa, nakosa te. Na ya Wenge nabeta na brigade. Yo banda na brigade yango lelo, banda depuis bayolo bozala motu nde obanga nde ozokumisa nde brigade. Te, nakumisa te, na honore comme mpe nakokumisa ye mpe akokumisa ngai, comprendre? Nga nakuta brigade na Wenge Musika Maison Mère, tobwaka brigade boye, nga boye. Donc aire nayaki, tondobwaka boye, Lobeso mpo akota na podium, fazela tobeta eloko ya matelo, après obwaka mikelekele o comprendre. Si lelo abi asali acréé boulot na ye, tobakeleka bafleur bo moto liboso asala boulot ya ye. Mais est ce que ozoyebaka charge ya makambo etikali na maboko na? Ezalaka kaka epa na biso. Tika boye oyo ezalaka mpa na bino. Bino bo tobeta badisque, toleka awa, charge ya masolo etikalaki mpa Lobeso. Yo ekoma neti mwa deuxième animateur, Lobeso nde basimbaki masolo. Samanton ye tosala na émission te ke non, na diasa ye nga na patron animateur na Wenge. Naloba no mbala combien na baémission tosala na oke, nga aza patron na orchestre. Nazoyeba maso. Ozoyeba bersa na orchestre nayebi soki nga nazalaka patron baanimateur, constate ke non te. So basepeli na cri na oyo, yango wana esa succès, yango tobeta yango. Biso tobinaka cri na oyo, mais so meke eza équipe nationale. So neti lelo okeba no moto awatya babi oyo neti totomona yango na kani okosha Kabanange, ye moto ando tya babi, tokangele motema, tokangele motema te. Tya na obi esasa équipe eganye, mais sa te ke oleki mbokani, oleki nani, oleki nani te. Yo nde moto otya nobi, c'est ça. Maintenant sikoyo na charge oyo batikeli yo? Batikeli nga te, nazalaka nango banda kala. Charge oyo ozalaka nango lokola moko longwe oyo otikali sikoyo, yo otikali ya tete ya masolo tout. Dego ozalaka tete, bon, totieli yoko ndenge wana, ozalaka tete ya masolo tout. Sikoyo nini okoprouve na bafanatique encore? Parce que Diego toyebaki kala, ntango ozobwaka bato bazobina. Lelo Dego wana aza ndenge Dego azalaka ti sikoyo? Pour l'instant ndenge batikeli yo, ndenge ozoloba batikeli yo déjà chaque jour wana, nini okoprouve bango susu comme bacri ya sika, badanse ya sika mpona obinisa bango ndenge Dego azalaka? Te, bacri ya sika eyali, badanse ya sika eyali. Donc bato bazala na bango bien. Na na eloko mo mikolo na beta, so oza na hémorroïde, kobina te. Toyokango deja eza bien quoi. Taka kabengele chimsa ozela. Wana komanda macheke place aza, ayebi, ayebi make no te. So oza na hémorroïde, kobina te, comprendre? Kobina te. Donc babiloko ya mabe, biloko ya mabe eyali. Toyoka yango unité centrale de Bruxelles, Jean Mulumba sepela, parce que ntango amonaka badego, amonaka babrigade, amonaka babill Clinton, ye asepelaka vraiment, asepelaka. Mosala bosalaka bien, sala bango plaisir ti bamonaka mpena ke bakomi na confiance moya makasi mpona Diego. En plus mikolo omoni eloko moko, nalonga na bongo basurprise trop na 7 jours de la semaine. Nalonga ma ezala ma basurprise, ezala ma basurprise. Ofenaka Mobutu ye ases mokonzi akinga kasi ayebisa ye ngaka no te, tobombela bango ma basurprise moko ma ya makasi. Surprise na crime moko obongi na kati kuna. Ya wapi? Diego, tozalaka na information, makambo ozalaki kaka na crime moko na 7 jours de la semaine seke. Ah, na rappele yo, mama tindaka nga soki banini banini, omoni? Jour de la semaine te, wana wana album. Voilà, donc krianga oyo tozala wana ekimi nga mwa. Mokebwaka cri moko bapesi. Lokola mikolo bokoti na studio, oza koarrange, boolongola biloko ya Lobeso. Oyebi tunanga nini? Bamisu baya Wenge ti bapesa bango, babwaka ba 9 cri, mais simba te. Nayela bango kaka 7 mama e mama, mama e mama, esika otindaka nga ji kuna basi bakanga, tika mwana amela 67. Bato basepelaki, bareconnaître Diego. Okobwaka no 50 cri mais noko mwa avandi boye akaleli yo atala o eh yaya babiloko ya mikolo ya mabe so oza hémorroïde koya te eh. naboyi nanga bato bana hémorroïde babela hémorroïde mpona eh. bamama lukulu nyeka nyeka eh. oya wola wolo wolo amiri mama singa lukulu nyeka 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 nga langi nini na dego nabwaka minoko nyonso nde naboye oyo nga cri ya kimango nabwaka oyo nga cri ya kiswahili nabwaka meka nano kimango mpo tosisa makambo yango kaka parce que toyoki mokonzi ya bamango aza kaka moko nani mabele lisi eh, mabele lisi de akufa na ye mokonzi ya bamango aza kaka moko alobeso nde moto avandisa masolo yebisa ye akende akutana na fede oyo orchestre mabele lisi mpona natalaki ye na émission papi ngoma namoni alati barafia na bi remplaça valable mabele lisi yeyo oh. eh, akende aluka rene lokwa aluka rene lokwa basangana basala plan esala bango bien kasi mais prouve biso ti nini eloko mona kimongo esala bien yangiama eyokangela ngai elongi ye nowelingi muyukangela ngai elongi Boshilamila kolangaka bochwale boshilame mama e tona basansi tu oyo eza cri babwakaki te na 7 jour de la semaine yo récupéré yango tobwaka awa te dego ah. oyo lobeso abwakaki te na disque ye fa aluka rené hmm. aluka rené lokwa bazongisa mpe mabele mhm. esala bango bien voilà alors lelo ntango ozotala maison mère oyo badiego babandaki na maison mère lelo badiego baza kaka est ce qu'il y a vraiment une différence na kati wana différence fo ezalaka kote nini wana bongo tolamukaka na semaine tolamukaka lundi ndenge otambola lundi na ndenge otambola mardi eza nde moko te da badifférence ezalaka lundi bokozwa te mais mardi ozwi mbongo eh, mardi ozwi masu lundi na 2 heures avant ma mardi ozwi donc c'est ça la vie sikoyo mina bacri euh, ya bandeko balongwe ya ndeko ya longwe oyo bolongoli yango to eza nango kaka non non bacri nani ya lobeso te na otuna se lobeso boka ah, boka nete ah. basekele bino ah, générique tozosala bozobandela to bozosala tozosala na tosala générique ya 7e jour de la semaine te na tosala générique ya 7e jour de la semaine te tosalabol mal a profité déjà libanga yango epa dekoka oyoka kilo moto nyonso aza na besoin bayoka ye bayoka ye vraiment na 7e jour de la semaine oyo aza libanda mboka abenga na 081 74 32 31 encore 081 74 32 31 donc tozosala générique vraiment donc tosala générique ya tika oyo tolongola moto moko abwakaki te tosala générique johnson ando oyemba yemba ando oyemba yemba bachan na ye ti lelo oyemba est ce que oyebi ke aza na aza na nani rappeur moko américain aza na kisasa awa hmm? oyoki oyebi bayaki bayemba na le roi de la forêt donc na big boss bayemba so asisi tobandi générique esa tokozwa mwa motu déjà générique yango eza ndeni parce que nayebi ke deko fa banda yango kaka tout ça lutangazo immigration canadienne et na américain perdu au congo alex mwini costa de ma couleur chims kabengele yo kutu ozala na petit na yo déjà sololaka déjà générique omoni yo na chims kabengele eza contrat edi bola yebi makambo na osolola donc euh, edi bola na kauka donc pese bango te place aza donc motu tout bayebaka tosala générique euh, générique eyali donc euh, bayoka biloko makasi fort motu nango eza ndenge nini tozwa ata caracas ya masolo yango te so nabeti yango ah, basuspendre ngai nakozwa lettre comprendre nakozwa mpe lettre ah, ondimi bakopesa lettre yesu bapesi su lettre mais animation elali ti ah elala ndeni wenge musique eza le roi de la forêt wenge musique moi wenge musique nde eza wana eza le roi de la forêt ah, tant que fe na existe wenge musique eyali mhm. oh, bokasi nga bakosuspendre nga te bakosuspendre nga mpe na fai na ndako mpe naota barete na zamba zamba mhm. sikoyo nani ekomela de jours ape suspension te nazwa yango trois fois mhm. nga naka mokulu suspension ya un mois nga aza suspension 2 mois 3 fois mm. na na 8 lettres ya blame na ndako osalaka nini eh. de osalaka nini ya blame 8 osalaka nini ya suspension 3 osalaka nini te nakoloba mama devant la télé te bato tu bayebi mm. nga kobaleka ntina bakaribu basuspendre nga na karibu l'artiste okosa kendi diego eh mama biso mabenga telefone aleli mwana mosala ekufi na c'était ma mère zano à l'aise eya boulot 2 mois, ba 2 mois mpe esili, nazongi nanga mpe nayebi na banini nanga mpe susu daya nanga eloko te. Est ce que banda obondelo mpe ere mo babenga yo ka ndenge ezalaka? Parce que Maison Mère ezala nango bongo, tozwi suspension, mais ere mona mwa course, babenga yo mpe ndenge santé ya mo testo. Oui, nga nabwaka na studio na suspension. Ah, ça c'est bien. Nabwaka, naza na suspension, nayaka na répétition te, mais nakenda kobwaka na studio. Bamama botala nsima ndenge eza kodenda ye, ngai yo namoni elengi ndenge eza kodenda ye, aledenda mwa moke pempe nsima ndenge eza kodenda, le roi d'Afrique king nayesi ya monabi. Ah ve isa prise azonga na kabine, namona ata prise. Soki mabwana. Ah, aboya nana suspension, prise azongi wana, azoyoka tia balia soko boye kopola ye moko mo indike nga suspension eloko te. Siko mpo na yo, c'est une erreur nde ndeko na biso amibendani mpo na suspension? Te, acréer cop na ye, eza bacop. Soki moto azwi cop na ye, bosani botiki asali cop na ye ti soki moto azwi cop na ye, donc face a cop na ye, comprendre ndenge kaka ezalaka. Edibola na kauka azwi cop na ye, osala nini? Akei na cop na ye. Est ce que ekoki arrivé mpe ke lobi Dego opense kosala disque na yo nde bamasa mosusu baosala baanimateur, oyembi mpe? Olobi? Ekoki koarrive mpe un jour Diego Kao osali chanson na yo, osali mpe générique na yo, disque na yo, bato mpe basepeli ndenge bamasa mosusu bazobeta bagénérique, ndenge bazoyembaka mpe. Diego Kao, olobi mpo osala disque na yo? Ah bo, nga mpo nasala disque funa banga bato eka ngonga na ngai ekoka, ekoka. Wana il faut ozala en dehors ya maison mais toka na kati. Ere ngonga ekoka, makambo nyonso ere epesamela, tosala yango. On sait jamais soki tozalaka na maison mais obe soki tozala libanda, toyebi te. Voilà, lelo conseil nini okopesa na ndeko na yo Lobeso pour ke tosisa masolo oyo, tokota masolo mosusu? Bon, asali nga mpasi na motema, aza moko ya nga nde ve bokola lela naleli ye. Yoka na bo nde ozosepela lelo makambo oyo. Diego onde azosepela ndenge Lobeso alongwe na ye, donc nde azosepela mpe. Donc ah, Diego nde ozosepela? Te, nakosepela na mpasi ya motu te. Ake mpasi, Diego ozomona ngo mpasi? Eza mpasi. Na nde nga mona ayebi ye mpe, ayebi place aza mama nasola, ayebi akoma na charge, fa futaka bamusicien, batransport, comprendre. Abunda ti bandeko nde bamango bana nsima. Bo bamango nyonso baka batala beso babe na biso ekwaki omer baali tosolola mpe na bango, ba bamango bazosololaka na bango, tosolola na batutu na je ndenge eyalaka. Eza kaka te ke non, bato basoutenir nga fo bazalaka bato bandundu, bien kaka feki nzenga faya, ou bien minako fa soutenir ngai, ou bien efe na biso Boris fa soutenir nga. C'est pas ça. Donc eza kaka bato balingo nde basoutenir yo. Naye nga conseil na bapesa mwana mai en tant que bon, c'est ça la vie. Nga mpe ngonga na ngai ezala, eza neti moto akufi, donc yo mpe yeba okufa. Donc mais Maison Mère existaka kaka, Maison Mère mpe ekufi, ezaka Wera so akufi e Maison Mère ekufi. Ponga nalinga nanga ozala misia motu te, ye sanga nazala misia nani? Wana fozonga pa Adolphe Tata de Mingeli. Wana pie mpe nanga napesi bambote place aza. Okozonga kuna te? Olobi? Okoki kozonga kuna te? Olobi? Okoki kozonga pa tata te? Olobi? Ozonga te, okozonga pa tata te? Olobi? Napesi ye mbote trouve na nga tata mobich place aza. Kamalondo, kamalondo, kamalondo watashi yo bilo nabwakela ye. Neti eloko obeta ya mama Maria wana. Tokobondela yoyoyoyo mama Maria, biloko nabwakela tata, nabwakela biloko ya makasi ya Diego. Oyeba ndeko mosusu baregretaka, balobaka Diego nde akende poto wana, jamais akaki kozonga. Mais tokama oya okende mpe na bamaison mare ozonga. Est ce que tour oyo soki voyage eye, Diego akokende? Parce que bakoma kobangela yo. Nga nake poto na ndenge nanga. Oki na ndenge nanga. Nabetanga mwa poto mo boye, nasiswane na misu, misu emona su bien te. Ake ma traitement misu na Paris, apesi na Paris esimba te, esenga so nakosi Paris, Paris funa soki na Inde. Donc naosenga déjà na Maison Mère, nayebi ke le roi le fera ta émission, naosenga déjà 2 mois. Omoni nde bango bakimi ye mpo na suspension ya 1 mois, nga sikoyo nasenga 2 mois ya repos mpo na question médicaux. Madame nazobenga yo to yo mona force na yo bani eza te. Omoni, fo solola, nga solola na bapapi Messi, comprendre, nasolola na bapapi Messi, bave na biso Mandela, nasolola na badolphe Timba, tona bave, tosolola na bango. Soki na kino omona maki ya te, pesa Mobutu, nasolola na bamobutu. Donc tosololaka mokili, Nzambe asala yango na lisolo. Nzambe ala maçon te, azala mpe menuisier te, o nani te, ando olobaka nyama nyama asalami bo. Pourquoi pas pouvoir wana nga mpe nazwa yango? Donc faut kosololaka. Est ce que basi bakopesa yango? Parce que charge na maboko na yo, yo okende lisusu mpo batika nani na Nakende te. Nga nasenga nde soins médicaux, nasenga funaki soins médicaux mwa vite fait moko boye, 2 mois kaka, ata un mois et demi, nazonga na nga. Basi ozonga? Nga nakende na mbongo na nga, natie bambongo na nga, bangage, bamambo ebele natie. Makambo eza sobo. Diego Kao veut dire que bato nde na poto basepela na Diego Kao, kondima te, kozwa idée te, parce que aza parmi baanimateur oyo basalaka mosala bien. Mais un peu toloba ngo ma vérité, neti mwa négligence ekotaki lelo. C'est comme si Diego anégligeaki mosala na ye na maison mère na ces derniers temps. Bandeko ebele babengaki biso, babi yo oza mwana yolo, ozalaka bien na ndeko no, bokutana chaque fois. Négligence wana eutaki wapi oyo Diego Kao akomi kosala na maison mère? Tozwa nanu réponse na yo, Diego Kao. Te, omoni, négligence, c'est trop. Bon, ezalaka bafanatique ya maison mère balingaka nga trop, parce que bayebi que moi je suis fidèle, bayebi que na fidèle na bango. Papa neti oyo le roi de la forêt asali le fidèle ewera, donc bayebi que nga mpe Diego na le fidèle maison mère. Donc eya nango négligence te, nango se néglige te. Nalande so namoni ma geme oyo ekende boye, na se retiraka. Mosoki vie atie miso mopanzi moko be, yo esaka mwa mpasi onéglige? Te, na se retiraka. Bino tu bana ose retire ndenge nini? Mwana ntango papa atamboli boye, koyebisa mpe papa ti te: vie, omoni masolo nde okendaki nango boye, fali osala boye, parce que de la forêt mpe ayokaka yo. Si fa ayokanga, mais makambo nyonso elekaka chef na so ya la cacole. Donc nga na makambo wana te. Deko a négligent te, nga négligent te. Banda nakota maison mère, soki na ye répétition te, seke na obela. Neti nga, soki na ye répétition te, seke na obela. Que ce soit retard ya ndenge nini, il faut nakomaka, mais faut nakomaka la samba, comprendre. Donc faut nakomaka la samba, faut naya kaka wana toujours, bamona ngai na maison mère. Nasengi négligent te. Bayaki ti baye, babwaki, babeta ndenge nini, ndindindindindi, totala bango. Ozongisi na makambo oyo. Bayaki yaki ti lelo tosuki yapi? Ndeko na ngai yala abelakela akomona ata barafia. Mais bolelaki ti bino bolela, oyebi Bercy alelisa bino mabe, mais lelo soki okomi na pouvoir oloba na ye. Naoka te. Bercy alelisa bino, de la forêt apesa confiance epa Bercy makasi koleka bino badego. Non, non, mwana sika, mama so aboti mwana na ndako, mwana sika balengelaki, basombele na 1 na 2 phosphagel, phosphatine. Boza bamonganga. Biso tomosuka omoni biso sikoyo na ta wana, ata lekoke ya te, oloba nini? Donc ye fasombela biso, bakotyela ye kutu, bazwi ma miliki, batyeli ye miliki, bazwi nani, bacroquette oyo ya bana, batyeli ye. Biso kote oyo mai ya lobo balengelaka bebe abotami sika. Donc ya nango eloko te, disque likokoma na yo, tika biso, eza nango eloko te. Donc comprendre, eya nango eloko te. Donc bayaki suka nango wapi? Moi teke non, on est toujours là. Ils viendront, ils partiront, naloba yango bongo. Degoka est toujours là. Tokozwa mpena vérité, vraie version ya départ ya ndeko na biso Bercy ezalaka nini? Parce que yo koyeba. Nayebi te, nayebi te, asola nanga te. Kotia ya wana, chef na bango ezalaka ngai. Tia kenda mpe asola nanga te. Donc chef mo négligé. Eh? Chef mo négligé, aire mo yo ovandi na yo bango likolo, mais yo chef na bango. Nayebi so mokonzi asalaka mosala te. Observateur aotalaka. Les grands leaders ne sont pas des grands faiseurs. Comprends, maître Tigo. Ah, les grands leaders ne sont pas des grands faiseurs. Donc, eh, yo, ye, oluka okota epai na biso. Obanda obeta bakokokokokoko kokokokoko, biso olali na biso na ndako. Comprendre? Et donc, ya nango makambo wana te, so nde nini wana te, donc nous on est là. Voilà. Maintenant na public nyonso ya maison mère, oyebisa bango nini? Parce que na minute oyo yo nde donc charge ya animation ya 7 jours de la semaine eza mpa na yo Diego. Ase neti moma bazotala yo, bakriste tembe bazotala yo, ba futur marié, donc déjà kutu marié, tobenge ndenge wana, baselike ntango baotala biso, okoassure bango nini? Parce que masolo eza mpa na yo, 7 jours de la semaine, animation, charge eza mpa na yo. Bafanatique ya maison mère bazalaka na confiance epa le roi de la forêt. Ngai na eloko asiri bango te mpo nakokufa mpe lobi, nakodaye mpe lobi, oyo Adiego akufi na ye mpe lobi te, todaye nalobi nga. Yala bizala nanu kokima nano te, fo bwaka ti. Moni ye siko nde moto olingi ke tokufa nano te. Donc naasire bango, bazala bango à l'aise. Album na bango eleka kitoko, eleka bien. Générique ezala kafu ya nyama, bazwa ma générique ya ntongo. Bana nyonso ya Kisasa, bana Ngola, bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Suisse, partout oyo bacongolais baza, bayebake baobina makasi. Donc eloko ezaka mikolo twana synonyme moko kaka nini, otuna ngulu, batuna ngulu. Septième jour de la semaine, nga nga nakaleka na samedi, nga nazalaka na samedi, jour ngulu aliaka mwana ye te. Nga naka na samedi, nga na ambassadeur de l'ambiance na ndenge bashe te. Nga ma napesaka ma ambiance, donc napesaka ma ambiance. Donc place nga naza ezalaka jour mo osentir, osentir. Voilà. Et na album 7 jours de la semaine, eza na combien de générique? Na bachants nini oyo Diego a intervenir? Bon, album 7, 7, 7 jours de la semaine, nayebi nombre de générique te, nayebi nombre de chanson te. Eza album Le Roi de la Forêt, donc place kanga bapesangaka espace ke yo fo tya awa, mona fungwami, tosala boye, tosali. Obombi déjà combien de plan oyo ya makasi oyo? Naza na bacri ebele, naza na bacri ebele. Naa neti mwasi ya pembe, petit sœur na so mwa avandi ya mwasi ya pembe, apembe ntina lidusu. Siko na lidusu nini? Na lidusu ya litoi, comprendre? Oyoka yango mpe esala bien. Ale yaka boye, mama yaka boye ko, ale yaka boye, tokutana na coin, tosilana, bengelanga bamaçon, bamaçon ko baya kotonga. Diego, oyebi soki ozobwaka sèche ebimaka neti Diego te, ondire mosala eza moke, ondire oyebi obwaka te, mais na studio nayebi te ezalaka gwa to ezalaka nini, Diego Kao? Eza nde moko, eza nango babulo tosalaka ya différent. Heure na na studio na nde mo awa te, heure na na concert na nde mo na studio te, baconcentration ya différent. Heure na na répétition na nde mo na awa te. Heure na na rep na concentré makambo ya rep, heure na na studio na concentré studio, heure na na concert na concentré concert. Tu comprendre? Donc napesaka na baje mosusu, baje ebele, nakofungama boye, nafungami boye, nafungami boye, comprendre? Septième jour de la semaine, ah, lobeso asali mabe, ayokisi Diego soni. Oh, asali mabe, ayokisi Diego soni na ndenge nini? Un mot na bandeko nyonso to baotala yo, surtout bao basepela na Diego, pour que tosisa na yo, Diego Kao, l'animateur principal de maison mère. Bon, nabosani te po biso toalaki te, touti Angola, toalai na Lwanda. Donc nabosani te, napesi bato nyonso na Lwanda bambote ebele. Bato tu batalanga na Lwanda, napesi bango bambote. Nabosani te tonton Mbungu, tonton Mbungu masa na ngai, le millionnaire, camarade na ngai, moto ya mbongo ya ne millionnaire, tonton Mbungu, napesi bambote ya trop place aza. Bosani te Jerry manager, Dani Trésor. Donc pesi bango bambote. Fison Lwaka na ane na Kisasa awa, Fara mama, nabosani te, napesi bambote na ye pasali. Donc Manzele mpe napesi kaka mbote ne mpasi aza ye, tokotanga kombo ne te. Manzele, topesi ba mbote. Nayebi kala mingi te aya na ye mpe Kikongo, tozalazala. Nabosani te, siko soki nazongi naye boye na Dundu, namoni mama vie nanga Perika Palai, homme fort de Dundu. Perika Palai, mutu tu na Dundu soza na diama, kende nanga pa Perika Palai, asombango na to ya likolo. Koma wana obukana mpo ya nini? Kende pa Perika Palai, okuta vie na biso aza wana. Vie nanga Ali aza wana, donc okuta ye wana, boteka diama pa Perika Palai. Vie nanga Nzambe adiama kua, napesi bambote trop. Place aza na ye boye, nakoti boye nzazi mama ezoye wana, omona mama Adolphe Ntimba, bave na biso Adolphe Ntimba Ordozo. Bato tout na agence wana, napesi bino bambote trop. Donc bino tout na agence, napesi bino bambote ebele place bozali. Tozongi boye na Lukapa, toye na Lukapa, nakutani sikoyo na Papi Messi, Nzambe ya bagol. Ye soki apesi 5000 te, mabe. Papi Messi, Nzambe ya 5000 dollars. Donc ye so bosoli na ye, donc 5000 okuta so ave nanga Mandela boye 5000. Wana mona ozongi bien ngo Diego, bamokasi ya kanda, bablouson, banini. Te, fo ozala na bato. Donc Papi Messi, ve nanga Mandela, nabosani te. Bwa bavie bosunga yanga na mboka wana, donc na mbote na bino place bozali. Nazongi so na ndenge ya France, okama Ogs de Paris, Keli Sumbu, Michel Mangala, Vincent Mangala, apesi bino bambote na bino place bozali. Chouchou na Tatila, mare bade beni, mama babeni mibale, Chouchou na Tatila, napesi mpe mbote. Komanda Machweke, napesi mbote place azali. Donc edi, donc toza, on est ensemble. Donc na Kisasa awa mpe bato baya basungaka biso. Fo monanga, fo monanga fe nanga Mobutu, omona fe Mobutu, omoni Samantone, omoni masala nga José Itokia, yeah. Honorable taka, moto abenga honorable ni apostile, apostile na ye te, babengaki honorable na sécurité, ceinture makasi. Okutana na maître Tigo, aza wana. Tigo bobunda ti lobi, okutana na Tigo Tigana mpa yali. Bosani te awa mpe place ovandaki awa epa mare na biso Bernadette, donc Bernadette quoi, na Kalsu, epa mama biso Bernadette Kabaka. Akeki mosala si tokutana ye na ye awa, olinga ondima te. Donc ye akabaka na ye, donc mama sociale quoi. Donc topesi ye bambote ebele ato wana Kalsu. Donc bana to akauka oyo tu bayebi kauka, ozala wapi, oya wapi, tokutana awa na Kalsu awa. Donc base eyalaka awa. Coach Mora, coach Mora, donc coach Mora mpe ayali, donc Voilà. J'ai bien. Kao, nalingi tokabwana na yo, mais na suka tolinga osala plaisir na bafanatike na yo et surtout aussi na ndeko na biso Jérémy Mukulu, sommet du Canada, motema ya SP Babola, patron la force de réussite rapide. Et nabosani yo te, Guillaume Tissoka, le président de tous les Congolais quatre États-Unis, Jean Moulomba, unité centrale de Bruxelles, hein? Dadi Diela, Dadi Diela, Dadi Diela en direct de Bruxelles, mon ami Dadi Diela, en tout cas Oumela Deko Kao, sala plaisir na bandeko baotala biso. Mon vieux Roger Swingi asepela quoi. Nga natikeli le micro. Merci à toi Raïs Kang, le super pour cameraman, ainsi que notre cordeau qui CJPN, et sans oublier notre boss qui est Raf Ngindu, un boss américain, voilà, un boss à Boston. Oyebi ke boss na biso ti lelo asolalanga te. Te, turu azobenga ye. Ah, yebisa, yebisa Raf Ngindu asolola na yaka o. Ye so soki ozwa force ne bien bien, mokolo mata kaka oye Boston wana, so ozongi na kare ya mobimba te wana, seke ye te. Natikeli micro, sala plaisir. Eza nango bamakambo, mais Boston Ngindu, donc tosepeli trop, tosepeli na yo. Mbolongo, mbolongo, mbolongo bakalinga, mbolongo, mbolongo, mbolongo ba alelambelanga, mbolongo na limbondo, mbolongo e sere we we mikolo toa chacun chacun, c'est bon. Bassin mpona ozala na forme. Yo mwasi. Pommade Simaekoli qui fait grossir les seins et les fesses. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango. Awa toza Simekoli. Ça grossit les fesses, les seins, toutes les filles. En moins d'un mois, vous avez les résultats. Simekoli. Ozala ozanga libele, ozanga hanche, t'as pas de fesses, t'as pas de hanche, yaka chez Awa Toza, retrouver solution bonheur na yo. Ozwa motu. Il y a vraiment des vrais résultats avec mes produits. Je vous salue tous. Numéro ezali 07 51 11 09 75. Awa toza Simekoli.